Papa. Yelaka Bible. Ah chérie vanda. Kanga kanga. Kanga naza kokende kofa chérie. Bible yango ozo tshanga. Obi nga lelo eza vendredi. Zulanga zulanga chapitre na verset na kanga. Nga lelo eza vendredi fona kende. Yoke wapi? Na okende lelo vendredi. Longwa. Koni lolu fois. Oh lelo vendredi. Eh vendredi lelo eh. Oyebi. Oyebi nga. Nazoka semaine lumingu te. Te. Lelo vendredi eh. Yo namoni Jules atiki mandefu ko. Po atika mandefu chaque vendredi. Hmm. Adida. Oza bana. Naza kobenda yo matoyi yo na ndeko no ya mwasi. Surtout Adida. Mama na yo yo aza kokende, aza kokende lufu. Aza koluka. Bible elobi mwasi nyonso travailler chercher mwasi mayeli nani bâtir sa maison. Oyebi bien nga na église nazalaki liboso majorette. Ti sikoyo nakomi eh, nakomi diacre. Mama ti nga grade nakomi diacre. Nalingi bozala famille moko respectueux. Yo oza kotikala na ndako. Mobulu te. Mobulu te. Sokola ba sokola ba sengre ya dida. Badre ya dida sokola. Kapalai kanga monoko. Kanga monoko. Zana nasambela Nzambe ya. Oh Seigneur. Toi qui m'arrêtas. Amen. Toi qui la première à gouverner mes pas au prodige de la terre. Amen. Oh dama, oh femme noire, femme Amen. africaine. Amen. Moi ça ok lufo. Lufu yamba mwasi. Amen. Oh ba rurage. Oh ba convoyeur. Oh ba ta aseko. Ba muna yote. Amen. Au nom de Jésus. Savon à bon attendeur. Mama. Oui, papa. Nga naza diacre. Natalaka Idemili nzoka ntango alobi na nga alobi masebe oza na libota moko chrétienne. Mpo na libota oyo ya ngai papa diacre eza libota ya mabondeli. Dali Bosaka oyo aza masa ya nga asaka na Airtel. Ye na Denis Kambayi na Fidèle Bidier Balobi na nga boye, Masebe, zwa exemple ya Valère Kwesakala, nzeta malili oyo ya quartier 13. Oyoka mpiko na mabondeli. Nga naza kokende mabondeli de vendredi ya dimanche na ngomba. Namoni osimbi oyo toza kobenga innovation ya Congo, makala. Nasha, makala oyo baza kobenga yango sope. Omoni oyo eza makala. ata mosusu oza kokanisa eza gateau eza makala makala nasha ozokamwa eh, namona no makala boye te eh, makasi lolongwe na salite bana kisasa mpo omema makala ubanga kotashe bato ubanga kobebisa bato abuo Eh, papa boye cher na bambongo oyo opesa biso bawenze boye tokoka biso osomba falotunaka mama no christelle kunku mutayela ye biso makambo yebisa ye madame combien oyo 1000 francs 2 kilos 1000 francs kande tosomba makala 1000 francs eh, na emballage oyo bapesi yo eh, na kilo sope pesa sachet pesa boye opia sachet obebisa bato omema ngambo bitumba ebima na nzela esili makala oyo sope papa tozwa ngo wapi eza partout Eric sope nzambe apambola ye Eric sope alingi basachet etraine lisusu te na nzela ibebisa baclimat Eric Sopa pie makala. Eh Donc otika nango. Madame. Mabo atane lamba eloko te ngai nazokende lufu lelo. Eh lelo vendredi lufu ya mama. Nabundela mpo na yo. Ngai nazokende. Fukama nabundela mpo na yo Nzambe afungola yo mpe fukama. Fukama. Okombo ya tata mwana mpe molimo mosantu. Nzambe natiki lufu ya mama na maboko na yo. Papa esika okende azwa contre temps te fungola pesa ye makasi mama aza makasi na nzela ya lofu nzambe nga mpe esika na okende mabondeli pianga mpe makasi to bazoba satan te amoni biso trop te o oh, moto alembi bolembo eza ya yo te pesa biso nde bopikiliki ozala na biso obatela biso ekokende biso lufu elengi oyo mama akoyoka mpo oyo akozwa babenefice pambola ye nga mpe elengi oyo naoyoka seigneur kotika nga te pambola nga mpo naokende okutana nde na yo nabondeli bongo na nkombo ya tata mwana mpe molimo santo amen bon voyage chérie Merci. Otambola bien mama, ndako etika na maboko no nabi. Eza te maître koba ye, ndako ekomi ya yo, okotisi kobe ndenge olingi, lokola bozosala le 17 mai, bomoni yango ekomi ya bino. Gelolo mbete awa te. Aziza Kachuva soki aye, omoni Aziza Kachuva ye na ba pomme de terre na ye, soki sango libanda. Mais maître Clems, mufinuku ya Pain-Vic, mufinuku ya Campindi abengisi ye nga papa. Maître Clem akabaka te, nazalaka na ye akabaka te maboko makasi. Bongo ba camarade ya Chéri mwana yaka bakoma tolala kokanga nanu, yo yaka ezala. tolala moke. Tolala nga naza na retard. Ah, yaka papa. tolala Ah, moke te, nga tobondela naza na susu retard. ko. Tosi tobondeli Ah, banda pourquoi na bolingaka distraction na mamba Seigneur? Yaka tolala moke. Diacre, ba diacre wana vraiment neti diacre potopoto ozwi diacre masebe baza bato moko oyo bazotambola na kobanga nzambe oyebi ngai meme nazalaki ntango na banda oprier te nayaki mpasi mpo na koseme meme na église mais depuis nasola na bango depuis navanda na bango namona vraiment que non baconvainca ngai kolinga nzambe vraiment. Et en plus de cela mon frère, oyebi ke bafanda na bandako te lelo zamba lobi mangengenge lobi wana retraite mpe ke basambelaka trop mpo na église na biso vraiment ba bato ya félicité ba exemplaire bazonyokama mpo na mosala ya nzambe siko lokola bazoprie mpo na biso bazonyokama mpo na biso tokotika bango moko te ndeko il faut tosala eloko moko to assurer bavie na bango donc makambo ya kolia na bango transport na bango même baunité na bango. Bon tosala boye tokabola ngai na nofutela bango baloyer yo damas na bango donc provision chaque mois nga chaque fin du mois. Ouais, naosala c'est ça naosala mpo omoni naza na mi moko José Bolamba ya kosokipe na baunité na bango ozomona fo omoni esala biso bien mpo ntango biso topesa bango bango basala mosala nzambe baosambela mpo na biso ntango biso toseme mpo na bango automatiquement moko nzambe aopambola donc tozwa mapamboli moko automatique. Bis encore. Te Mireille. Oh, te nini? Te. Le contrefateur est puni. Ah, puni de quoi? Eloko te. Oyebi, oyebi. Je vais encore, encore. Kasi, oyebi tata moko auti okufa dernièrement. Ah chérie, tika masolo wana. Asali VCA. Omoni ti tokutana lisusu vendredi okuna. Sikoyo nde occasion moni boye, faut toprofiter. Makambo ya Eh, kokima po eza. retraite yango mpe ya retraite moko bilenge. Lufu te. Kiteka. Nzela nasubaka sisela. Ça va komela te. hein? À tout à l'heure, bisous. Mouah, naozelo. Eyindaka mabe. Nalekisaka lere na kobala samba. Potopoto Samba kuna kutu, eloko te. soki otie température lokola ya oyebi esika glace ezalaka makasi babengaka yango Sibérie. Eh, nga mpe navanda potopoto kaka mpona couvrir na mwasi. Sibérie kuna Eloko kuna oyebi eloko na eza te. Sibérie, na Sibérie glace moko ezalaka na température moko mabe. Monene wana pamba chérie. Eh. Koumela te. Bébé, à tout à l'heure. Ok, je t'aime. Samba. Papa. Oyo lufu akote nini yo okendaka? Bongo yo oyo ngomba nini yango oyo yo osala awa? Mabondeli ekomi awa. Me nga na na ngomba te. Yokanisi ngomba yango fo mataka na montagne. Bangomba ebele. Nga na obondela awa, na ye retraite awa. Samba moyibi eh, mwasi ya ndoki ya ndumba. Retraite na hotel. Bongo yo pe lufu na hotel. Oyo eza hotel. Biso nga kutu na joie na ida hotel. Bons amours, eh. Ah. Omeli te chérie. Eh, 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 nakangi bino. Mireille, sœur Mireille, na mobala nani? Samba eh. Oh. Oyo voix ya diacre potopoto. Samba eh. Omoni kindumba mbali na. Samba Omoni yo. kindumba mama. Samba na kofinga yo tala. Eh. Ate, ate. Ate diacre. Nga nakangeli mwasi no liputa. Nga nakangeli mwasi no Na liputa. bono sala délivrance, délivrance armée armée. Nga nakangeli mwasi no liputa. Nga nakangeli mwasi no Poto liputa. poto. Yo inde mulunge, na nasaki na. Ah, samba, samba, mwasi mabe. Yo ya koluka nini? Ah, nga ya kokanga banyongo na ngai. Mireille, yango na kepa ya mama Dorcas Kio. Poto poto sœur Samba nini nazomona? Na kepa na kepa ya Sandra Bila, mama na Dorcas, Dorgi Dorli. Alisi nga okomi mwasi. Poto, poto, poto. Mireille. Yo mimi ya mbai na nga ya boy. Poto, poto. Hein? Mireille. Zela, te, zela. Zela. Il faut t'avouer. Et moitié Et pardonné. moitié pardonné. Pardonné, oui. Loba na nga. Eh. Na ndenge babi te. Donc liputa no latela mwasi na nga. Nga bawuti kosala Mwasi na nga. te, nga bawuti kosala ka circoncision. Naza Bon, yo zela, zela, oh, zela, nalobi, na mama. Oyo bimi na ye, mwasi nani? Hein? Oyo bimi na ye, mwasi nani?